Bandeko nanga affaire libala ya Naomi Ngolela. Bandeko nanga likambu oyo eza grave, likambu oyo eza somo, likambu oyo bato bele baza ya kosutuka. Wana bozomona liboso na bino ezali Naomi Ngolela auti kubota. Naomi Ngolela na minute o tozoloba aza na Afrique du Sud auti kobota. Alors lelo si ici bote la TV toye na explication claire pona libala ya Naomi Ngolela ya liboso na pona libala ya Naomi Ngolela ya mibale. Alors ngai ici bote la TV liboso na biyo na koloba na nga mingi te lelo tokoyo kakaka Naomi Ngolela ndenge ye moko ako explique biso. Alors avant to banda na lingina explique bino mukie bo comprendre tango bo banda koyo ka ba voice ya Naomi Ngolela bo comprendre eloko nini oyo ye azoloba. Alors mbote na bandeko nyonso o balanda ici bote la TV bambote na bino esika bozali kande to yebisaka bino bandeko na nga soki eza mbala no ya liboso o tombe na chaîne na biso o s'abonner o commenter o liker o partager. Donc tant que vous êtes abonné, au commenter, au liker, au partager, au fini la cloche, il y a notification pour que prochainement tant que vous êtes abonné, mission à biso et comme la yo directement ici ka oyo o zali. Bande konanga histoire ya Naomi Ngolela ezali boye. Naomi Ngolela abalaki liboso na privé, en tout cas abalaki kande to yebisa bino ba star nyonso te balinga makamu na bango eyebana. Naomi Ngolela o bomona ka alinga na te ba bloko na nyonso sali azala trop donc ezala sur réseaux sociaux abandaki kozela basala civil après abimisa yango na réseaux sociaux mais comme basala ki civil te yango abimisa ki yango na réseaux sociaux te abalaki mobali moko boroyo ka etango abando expliquer bino kombo ya mobali yango eza Welo na poto papa wana na poto ayaki kokosa Naomi Ngolela aja a kosa ki Naomi Ngolela ke aza na ba 40 na ndambu nzoka papa wana aza vraiment mwana ya série 6 donc age moko na ba mama ya Naomi Ngolela bandeko nanga likambo eza somo pasi pe mawakaka pona ba comédien na biso ba mibali ya poto bazoya kaka basakani na bango batiki bango ndeti Naomi Ngolela bwe mwasi kitoko aza pena na taya mwasa ba ministre ozoka pena simebele pembe tala na Naomi oka kole na nini donc mwasi kitoko penda avant na libala avant pe poser mais malheureusement akutana kina mobali moko o abandaye ko faire souffrir ye mobali moko ya poto o ayaki ko kosa ye a kosi ye après akei en tout cas pour le moment Naomi Ngolela aza sikoyo na ni awa na Afrique du Sud aza wana auti ko bota na bébé na ye na mobali na ye tolanda Naomi Ngolela bandeko nanga tolanda explication claire et pas na ye moko après tokoya na analyse na biso ceux qui zambala no ya liboso o s'abonner o commenter o liker o partager et o sala malamu mingi tolanda bandeko nanga ba j'aime to bosa na te s'il vous plaît merci okay. C'est papa de 50, c'est ton soeur de 58 ans, voilà. Okay. Bandeko na ngai wana Naomi Ngolela azo explique tango ba boyana kina mobali na ye ya liboso azo explique tango ayebise ki mobali na ye ya liboso ke ngana yo se fini na boyo histoire esili nde mobali na ye abimise ki mutu na mutu ka bandiko loba kande moka lobi ki atika histoire donc atika ka histoire na bandal li solo oyo Naomi Ngolela ye moko azoloba na munoko na ye eza
tango aboya na kitanzoti la bio dozo continue kolanda eti na suka lelo tokoyoka ba explication nyonso ipana yemoko awa a expliquer biso po mobali wana ba boya yekaneza ka ba mibala poto matingama malili ebeta ka bango kuna na poto mibala poto mitu ese beba bango malili ebeta mibala poto nyonso te po eza mibali miso a poto pe ba raisonna makasi bazali eza mibali miso a poto baza très sage ba raisonna vraiment bien mais eza mibali miso a poto mitu ese kota nango ba nzinzi mitu ese kota nango malili eza ka pasi bande konanga mibala poto azana mwasi na ekuna azana mwasi na ena bana mais azobazo yaka ko trompaka ba comédien na biso na kisasa bazo yaka ko trompaka ba fi ya kin lelo ba koma soki ayoki kaka mobali ya poto mutu e bebiye akenda kenda kenda ba biteke mibala poto bazo yaka eskrokaka basi na kin na poto kuna bana basi bazo nyoka mana bango bino bolingaka mobali oyebi suksi ya benediction na place utite ana mwasi musu afuka makapona ye po nzamba pambula ye ale nzamba pambula lelo atiki o wana ayeko bala bino bokasi libala ane umela libala ane umela tango ngo bala mobala poto rassure toi ke azana na nini na libala te azana mwasi te azana mobali te azana bana te soit azana bana na yeme na mwasi na yeba divorsa lolenge mama na biso jita bomoni jita bali mobali na ye azaye moko aza tranquille bandeko nanga to continuer koyoka na Naomi Ngolela en tout cas to zonga lisusu bala uno ne ba uno yeme nta kontene na bali uno ne pia mobala zana mwana moko bena yo na bana 6 après nao yeba kaza na 50 après nao yeba kaza prisonnier en suite après na kalo yeba kwa eza na ba comédie belé kande mibala poto ba uta poto auti poto aye kaka abala ye misuku to bayaka obala kaka na ba camarade omona ta famille ya mobali te oyebi atate mobali oyebi source ya mobali wana te directement ondimi zander mona mama na biso ngulela o de kaolo ba bien boyo kai awa oloba bien basala ka 6 mois na relation amoureuse na ba uti babalani donc ce qui est belé oya lobi 6 mois o basala na relation amoureuse ya relation amoureuse na bango ti ayaki koya na mobali wana ipa na bango ti babala na kina ye atikala koyeba teke mobali aza mukolo atikala koyeba teke mobali aza na bana na ye atikala koyeba teke mobali wana kima na prison do bamakambo ebele bandeko nanga eza pasi tanto ya kopesa ba conseil pona ba comédien ba tebele bo finga biso ba tebele bo loba na biso binyoka ba comédien ba comédien na biso baba tumo bazaka public do bazana na tout le temps na TV ba omona na partout alors za ba mibali musu na poto ayeneka na vino pokara a mibala poto bazaka capable ya oyapa bimisi mbongo na ya bali na yo mais atauka mwa mutumo bo asaka na yo kaka abimara na yo kaka atauka mwa mwa simo bo yakini yango na bomo na mama kambo eko ba makambo ezoko me bele ba comédien na biso lelo ba comédien nyoso ba komaka ko envier ka mibali na poto mais na kongwana mibali bien bazali na kongwana mibali ope ya bazali pa bali yo pa chope okompe femme légitime avant de chope na ndako po vandi po zo sukipe na ndako na bana na musala no théâtre bazali mais lelo ba fi ya théâtre na biso ba komaka ko do ba komaka ko linga ka mibali ya poto makanisa bango nyoso kendaka tia zo bima na TV be mobali ya poto amuna e Ça passe. Naomi Ngolela andima rate ke un jour libala ane ko koma boy. Andima kite kande baloba il faut ko zonga sima po ya sou o sauter. Mwana bata zonga kina esima. Asala kina epena un pas en arrière donc zonga kina esima boya kina e mobali wana. Mais tangu Naomi Ngolela bimisi bazemi na ina mobali mususu azuye kande za kasuyi mutu muso atiki mutu muso azui. Mobali muso azuye il paraît-il mobali ngo pa za sope ya batu sope ya poto ndengni mais yemo ka lobike mobali wana ya alman aza na ye mobali ya batute aza mobali na ye moko ye yo na zemi na ye auti ko bota na Afrique d'ici bande ko to continuer ko landa Naomi Ngolela eza passe kara pona ba comédien na biso en tout cas eza passe makasi eza passe vraiment to tia ba j'aime na vidéo to tia ba commentaire to aimer ce que linga Naomi Ngolela moi lilo ba pona ye moi conseil pona ye e osala ye ki to makasi en fait je sais pas na ta kana na dia simba tikati Je m'engage à quelque chose qui est à fond. Tu vois, on a l'air. Papa, maman,
tire les à 45 ans. Je suis content à mon confiné à maman de son maman à ma vie. Maman à ton génération, on peut battre. Maman à la série 6. Mais ce qui est vrai, étant lesbienne, je m'occupe encore de mon enfant. Et puis quand j'ai fini, j'attends que mon homme rentre du travail. Là, sur la naine, là, c'est mon insécurité. Et à la quand la commune a raison, ce soit à Sissi Koloba. À Sissi Koloba, on a s'occupé à moi. À Sissi Koloba, on a s'occupé à moi. On a s'occupé à mon père. Mwana mobali o papa welo mwa kutubenge wole sate po sa papa mkolo papa welo oyo azwaka na vertige ti histoire na ye na ngolo la esila na ngolo depuis longtemps mwa sa ebisa ke na boyo na lingio lisute kende na yo po banda ko faire souffrir mwa si abanda ko nyoko la ngolo la ndengole la boya ki na ye a ebisa ki clairement ke na boyo nga na yo histoire c'est fini esili alors mwa mobali o mafute matiel susu ndenge amuni ba video ya Naomi Ngolela ya zemina na TikTok ba mafuta e matie aligni aya le supo a salir reputation ya star tandis que likambo oza likomoko ici et les cas depuis longtemps depuis a boya et moi c'est déjà boya yé kaneng to lo babande ona nga bosala ba ventir te ata okoti na libala oboti bana soki bosali séparation na mobal mbonga libala ba zongi saka biloka libala ozong sate tolo bateka o libala si to konsoma ki mbongwa libala ekanga kabazong saka mobala na soka keya lobia lobi na pesa ki mbongo na nga soka lobi mabepo na o ezoka grâce à mbongo na to landa ba mate ya même na ba bostra to yo kango to landa papa na biso B52 a o lobango na ba bostra wana to yo ka yango donc mbongo libala bazong saka mwa mobala o azotaka munoko pa ba no mingo ela bazong sele mbongo na ye me mama no mingo ela pe ba boyi pete kozong sele mbongo na ye me vertige e sala e pourquoi ye alobaka no mingo lela au simba mwana te do selo maloba na ye alobaka ke no mingo lela au bota te au simba mwana te me lelo sko nzambe sko pamboli no mingo lela na mobali mususu na mwana mususu yango bomoni epesi e vertige e mibali ya poto mbongo wabu sakana nonka bo yon la poto wabu lokota mbongo mbongo wabu sakana nonka bo uzana mwa sina una bana na yo ovanda kuna te wana soko tala teatre mote mezo beta yo fona kendeka na ye bafiyo fona kendeka na bimana ye eza soni bafiyo teatre pe eza pasi penza mibala kini ba waya babala binyo bolingite bolinka mibali ya poto bolinka mibali ya poto mibali bele na poto bana basi na bango bien sûr mibali pe ya libre bazali mais mibali bele na poto bana basi na bango tabaluna mies luna mies za mwa mukie a jezananu me ye wana toyo kake kota libala na poto me a jezananu eza pasto continue ko yoka no mingo le la bandeko nanga mwa mwa si oyo aza mwa mwa si moka lo barate aza ka calme Non, toyo ka eta ye na TV a lobby nenga zolo babwe. Mais soki lelo na mingolela a ye a lobby parce que trop si trop. Moba yana linga sali reputation na ye. Angwane sengeli ye moko aya abima aya ka koloba ndenge a lobby. Bandeko nanga soza mbalanu ya liboso na chaîne na biso o s'abonner, o commenter, o liker et o sa malamu mingi. To continue ko landa. Si la la rate, bandeko nanga. Y compris. Donc, l'union s'est réglée parce qu'il y a un Dieu dedans. Maman n'a plus la section d'Abbasoukou. Je voulais traiter ça à la miable devant la Bible, tu n'as pas écouté. Moi, je te le dis devant la Bible, le quoi, il parjurait devant Batou. Mais moi, je ne veux pas venir pour n'être ça la même chose qu'il y a. Oko yo kanga, oko supporter la, oko vivre la gloire nanga, oko vivre l'élévation nanga. Et puis même, prochainement, publication nanga est. Des applications à mariage parce que la manière qu'on n'a pas la tête pour la première fois, on a dit comment être traumatisé. Mais à cause de tes bêtises, cette fois-ci, je vais me marier en public. Pendant l'action qu'il y a pour être la bande qui autrefois la salle est la police, pendant l'action qu'il n'y a pas là, elle n'avait pas lieu d'être. Non, ben, il y a un public, peut-être que la salle est en civil. Elle n'a pas en civil. Mais cette fois-ci, on va nous publier pendant la présentation. Donc, civil, religieux. Et puis quand je te lèverai bon matin, on l'a la pinana mon qui m'a corrigé Jésus, qui m'a combat mon là. Mais pendant ça, je crois qu'on a un bon temps. On va te lâcher la vie. On va avoir un bon temps. On a un bon temps. On a un bon temps. On a lâché la vie. On va te lâcher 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 la vie. Mais si on y est sali, on comprend que moi, si on y est sali, on va te lâcher la vie. Toujours bien.
toujours coquille, toujours, je ne sais pas moi, attirante. Le bon n'a pas droit d'attirer au cac. Yo, beaucoup là, la nabombre, la matine, mon bimbatim, beaucoup, faisant la moisson, ta papa me veut. En plus, ça n'a pas aimé, Minayo. Toute ta vie, ça sera hanté. Yo, beaucoup, ça l'a hanté vraiment toute ta vie, toi et tes enfants. Pas sur eux, quand vous disiez, le bon, nous en disiez, on a dit, mais la famille n'a dit ça. Et les mêmes, quand il y a la famille n'a dit ça. Discordant sur les autres, la famille n'a eu, on le veut plus ramener chez moi. Je te signale et je te rappelle, au nom de Christ, la paix règne maintenant dans ma maison. Et cette paix-là, je demeure avec mes toits. Tu vivras le tourment jusqu'à la fin de ton jour. Bandeuronanga esika nyonso ozolanda biso soki zambala nu ya liboso o commenter o liker o partager o sa malamu mingi tout ça ba j'aime na vidéo s'il vous plaît la famille toza na bolingo ya ko aimer vidéo na biso o sa malamu mingi tango koti o tie j'aime et o sa la malamu mingi en tout cas makambu likola makambu eza vraiment mblananga ya liboso o ezali mbalananga ya liboso ya koyoka Naomi Ngolela aya koloba oyo azoloba na TV. Donc c'est-à-dire mwana mwasi oyo abombi ebele ka ndenge bouti koyoka lobi ye alobaki akoya na makambu na réseaux sociaux te mais comme mobali ye moko abimisi yango na réseaux sociaux yango bomoni Naomi Ngolela ye moko pe aye nango na réseaux sociaux alors eza passe mingi eza vraiment passe mingi na koyoka likambu ya boye na star na biso en tout cas eza passe pe mawa bandeko to continuer kolanda tozo continuer en tout cas ba audio eza mulai tozo continuer koyoka Naomi Ngolela na biso otolingara mingi star na biso wa joa kitoko otolingara mingi mingi en tout cas tozo continuer koyoka star na biso ba comédien obotikali ete ya bino bino bat bolinka mibali ya poto sans vérification soki ka mobala otomona ki presque kanushipi libale bandake bandaki ti esuka ki po papa bokilo wana papa bokoto wana azalaki vraiment papa moko makasi abundaki pona bokilo na ende libala ya Priska esilaki karaboye na mobali ya poto bandeko osi mobali ya poto vérifié avant obala poke okuya na scandale ya bandeko na biso te to continue. Donc to continue koyoka réponse ya Naomi Ngolela tango mobali na ye azo senga mbongo ya libala donc azo senga ba pesa ye mbongo libala na ye po ye motema na ye ezalaki ke bakozongana na Naomi Ngolela mais tango amoni Naomi akomi deja na zemi akomi deja na maboko ya mutu mususu ale akomi soko kolela kosenga mbongo na ye to landa histoire bandeko Ou alors, à nous, à ma tête, soudain, nous rappelons la citation.
Bien fait, le procureur a dit, oui. Alors, maman, moi, je reste avec cet argent jusqu'à ce que c'est dit. Moi, là, il fait César, c'est dit le nom, à parquet. Et c'est là, on est dans son acte, quoi. Je crois qu'il va ma mère à recommander, parce que ma mère, pourquoi on devrait faire où il y a cochon, ou dans l'air, ou peut-être à l'opinion de vivre, quoi. Acte, il y a un parquet, à l'église, à l'église, il y a un piano, il y a un calabou, ça. Acte, il y a un chocasan, il y a un solo. Acte, il y a un déwana. Chocasan, il y a un dossier, la justice, c'est beau, bah, il y a un acte de mort. Affaire yangolela na uelo libala na bango ekoma kina ona civilité. Donde libala na bango ekoma kina ona civilité basa na bango capable ya kokata yango kaka na tous les deux familles. Mobali pe ayaki na ye na famille na ete pour que baya kobala na mingolela donc ayaki na ba camarade na ye. Alors comme ye a présenté ki ba camarade na ye, comme ye a présenté ki famille te, comme ye ayaki pe ye moko, comme bakenda ki na bango pe na communauté donc eza je muke pour que libala na bango e katara nango comme azo réclamer mbongo na ye libala ba pesa ye kaka bano mingolela pe balobi ba boyi ko pesa ye mbongo libala te do bazana mbongo na bango mobimba na maboko donc ce qui est a ke kaka ko se représenter kuna a ke kaka ko se présenter et pas ya bano mingolela ba ko pesa ye mbongo na ba mbongo na ye oyé abimisaki pona libala bandeko histoire oyo eza compliqué donc star na biso abalaki na ye en coulisse azilaki abala na civil et bongo aplibier yango n'internet eza ka compliqué eza vraiment passé félicitations na nomi ngolela na bébé na ye mibale en tout cas akobomba ba na ete aza déjà mama ya mwana ya liboso komi sous na mwana ya mibale donc aza déjà mère de deux enfants. Mère de deux enfants nommé Ngolela akuyi kobomba bana na ete donc félicitations vraiment maman vana na ona Cape Town esika ozali fanda na yo jusqu'à ce que mwana ose ke kolinga mwana kola po zongi yokaka soki po ye libela yokaka soki po kozonga na musano ya théâtre ezo dépendre kaka na yo en tout cas beaucoup de félicitations ma star continue toujours kozala bongo et oza malamu mingi to continue kolanda se rezamba liboso j'aime o te j'aime o commenter o lobi do malamu pona na mingo lela o s'abonner et o sala malamu mingi to continue la famille. Je veux dire ceci pour être plus courte. Court plutôt, pour être plus court dans le babou. Mon âge, et un chiffre, âge, et un responsabilité, âge, et un maturité. La séphia qui a âge à Ouélo, et on en a subi, et les cas qui ont de un. Et puis de deux, je veux encore ajouter une chose en disant à Ouélo. Lokola ye, ngangolela na senga kae toka bona depuis 2019. Misho mi balet onjo makato sa séparation, ngana yo relation couche na 2019. Si le loya do proclamer, azo clamer kalpe tous ensemble. Papa en bakata li kambo wana, si le loya do clamer kalpe tous ensemble. Mais moi je veux lui dire si si, lokola ye atango la na omba na omi, en kufa na omba na omi po ozo a mwa sipi na vina ye. Il la kaya la kana toilette, ngana lo bana ngon kon pipik. Eza la ngangole la, na luka na ule na pati. Eza la ngangole la, na luka na unake ye. Eza la ngangole la na nizimana ke nambo unay na zama mba kon. Mais ce qui n'a refusé, quand il va se faire, il y a un théâtre, on a besoin de passer. Mais la boya, aux hommes, on est au Kipoto. Ouélo, à Kopo, la Nakata, on a été sexe, on a déjà une puissance, on a été aussi manifesté encore une fois, Tia Kopo, la Tina Souka. Les quatre, je rajoute encore, passer un théâtre, nous avons tout fait sa vie. Ma vie était restée cachée jusqu'à ce que Ouélo en parle, c'est pourquoi j'ai en parlé. Ok? Ma vie, nanani, est un qui publicité. Je suis fière d'être appelée encore une fois maman. Et je réclame tout haut parce que mes enfants, je ne vais pas les cacher au détriment d'un argument, parce que, attends, on est dans la sens, et nous tous les années, l'amour qui va être mobile, là, n'a pas permis de monter. Ben, les vrais, oh, y est, aïe, pour attendre un moment, tu as vu, pour 100 000, allez, viens, amis. Bandeko ya zone ka abano salir asa ki le fort ya ki ayi ni sama la fali mo bimba parce que ma mère était contre le divorce ayi ni sama la bandeko na manyo so aujourd'hui je t'informe oyo ka mutu o pinga ya ka tala la rate so ka tuni na ita de santé na ngate na mwana ti dada la rate so ka tuni ita de santé na mwana ti si la rate bandeko na ngate abigail ikonka.
Bande konangai wana touti koyoka Naomi Ngolela ndenge a expliquer biso ndenge makambunyo so elekaki. En tout cas ezaka kapasi eza vraiment pasi mingi. Na kotela bino sikoyo grande sœur ya Naomi Ngolela toyoka ye ensemble na bino a propos kaka ya makambu o ndenge zo leka. Toyoka nanu grande sœur ya Naomi Ngolela en tout cas eza somo penza. Eza somo likambu o tozangi na maloba. Tozangi na maloba liboso na biyo. Toyoka kantia ya Naomi Ngolela. Après, tousa la conclusion na analyse na biso. Ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Non, mais mon bala son bala ma bé, Naomi na biso nzambe, Naomi na biso. Basi batonda ki yo. Je me présente. Je suis la grande sœur propre de Naomi Ngolela. Bonsoir, maman. Bonsoir. Monsieur Welo. Papa, libala yona Naomi ezalaki pacte ya kindokité. Vraiment, na bo moto na yo avec tout ce que kosa Naomi, famille à Naomi, basi batonda ki yo. Premièrement, c'est faux. Dans la famille de Naomi, il n'y a pas de pauvres. Nous avons besoin de papa et Naomi à la lagana hangar. Dans la famille de Naomi, il n'y a pas de pauvres. Nous avons besoin de papa et Naomi à la lagana hangar. Monsieur, tu es malade? Toi qui dépendais de toi? Aujourd'hui, tu parles que la mère de Naomi a abondé la caillou, maman n'a pas passé. Mais osa nié na moutou? Mais monsieur, au bout de la ligne, on a dit qu'on a dit qu'on a $100. On a dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a $100. $100 qu'on a dit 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 qu'on a dit. Quand le monsieur est venu pour nous recevoir Naomi, à son canalibal, Naomi a sa boyaki. Naomi a boyaki tango. Il y a ma maltraitante. Naomi, tant que vous avez Naomi, à côté Naomi, vu à sa maman, vous avez fait un peu de temps à foutre la vie. Oui, quand Naomi a son canal toujours propre, Naomi toujours propre. Elle roule au carrosse. Bonjour, Kamari. Tant que vous avez fait un peu de Naomi, écoutez Naomi, si elle nous a la tête. Pour finir, il y a une famille qui passe, papa n'a pas la langue. Wali Boma. Monsieur, tant que vous avez dit que vous avez dit que vous avez $100, vous avez dit pardon. Il y a des gens qui ont dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez. Bande konanga wana touti koyoka eza grande sœur propre ya Naomi Ngolela. Affaire libala ya Naomi ya liboso da mibali eza ka passe. Vertige nyoso oyo poka ka Naomi Ngolela azui na ezemi, poka ka Naomi Ngolela azui na ye mobali mususu. Kande bomona rythme ezala ke mobali soki a boyi mwasi alinga mwasi atula. Do mobali soki a boyi mwasi alinga rate mwasi azo mobali mususu. Soki mwasi azo tula wana malamu. Vraiment bande ko na biso ya ba star bo changer na nous bo changer na nous mukie ba comportement pe bo changer na nous mukie mibali nyoso baza mibali ya kobala te mibali nyoso ba uta rapoto ba yakawana baza mibali ya kobala te soko moni mutalinga sala serie na yo bo keina ki serie mais soko moni pe muto yeka kaka ndenge wana kaka ndenge wana kaka en tout cas bo ye baka impeko analyser mibali tour o mibali nyoso ya poto ba yakaka te po babala basi batana ndako mibali msu ya poto ba yakaka basaka na bino
titre comme cause star au monde na TV ba au monde na bande bolata kawana alors alinka ka ya aye bayo après atika yo eza passe vraiment courage na star na biso Naomi Ngolela en tout cas beaucoup de courage ma star to lingara yo mingi au moni passe na mwana mobali oyo ayaki na epo akosa yo ayaki na epo asakana yo aye na ye na faux âge abombi âge do azo ya tsana ngunda yango ayo présenté na mwasi o azo bala mobali wana muna kike soki aye na age na ye ya solo epa ya Naomi Ngolela ekolekate aolingate yango ayaki akosaki age na ye eza passe en tout cas courage na star na biso conseil eza kaka kolobaloba mingi na bemission lisusu te oza mama ya bebe alors vanda garder silence garder vraiment silence concentré na mwana na yo kolanda na ote balobi le passé ne revient jamais donc ye comme akomi deja passé tikela bandeko na osikoyo ba soki naye alors yo kipe libala na oyo zui kipe mwana na yo ezala malamu mingi. Merci beaucoup na balandi nyoso o balanda xi botelo tv en tout cas merci na bino esika nyoso bo zali kaka na ndeto ebisaka bino se ezambala no ya liboso o koti o commenter o liker o partager e o sala malamu mingi. Bisou, bye.